Que la lumière soit et la lumière fut. Nous sommes les 3 W Vision Plus TV.com pour de parler d'actualité aujourd'hui. Et nous recevons un artiste qui a pas mal de carrière, et qui est vraiment radieux. Et les Loana, ils ont évolué dans le pays. L'artiste international Fally Ipupa avant de présenter notre artiste, nous remercions l'équipe technique nous combat Ose accompagné dans les lots Eliezer Play Dodi Franqueté, je n'oublie pas Hilaire Clark Nyoka Banda ou Miranda Miranda. Et grand merci également à Bella Dinganga, Mila maman sociale, je n'oublie pas et maman Elisa Monoko. En tout cas merci beaucoup mère pour la cadeau c'est la kitoko. Je n'oublie pas l'impression Claude Ndomba, c'est mon pote, mon frère Yannick Makangela Yann Mac, en tout cas merci beaucoup mon frère. Et je n'oublie pas Dino les normaux, moi on a mal à l'aise dans la session sociale. Et un grand merci à Eliezer et Jordan Kambala, comme on est esprit. Et voilà, nous sommes là avec Emani, artiste. Bonjour. Boni El Capo, El Super fusion, on a bossé dans l'œil, la personne est belle, et puis les internet. Toujours bien habillé, élégant. Idéologie quand même. Ntango oza artiste musicien, tolingaka topesa image ya propre, présenter bien, ozoprésente na moyembo, ozoprésente na moto ya mpe na stema. Ozasinga bandani tande etie. Et puis grâce à Dieu, mpe nabotama mpe na bandani yango remarque ekota nasepelisa bango napekisi bino botala Claudia te, kasi nga nasengi Yesu kasi nalega ya topesa ya barandez-vous wana okobomanga Claude eza elengi. Mama nani yango alobaka kitoko eza mabele, eske eza te pamonaka te Claudia Sasu ayambangu ayambangu akotala yango wana. Voilà, merci beaucoup. Et c'est c'est beaucoup belle dinganga zona na biso. Avant de continuer dans cette avant que papa ya Jackie Petit lelo comme papa ya Fally. Non, nga azalaki na baorchestre kaka baquartier quartier, tozali na orchestre na biso moko boye na bamaster kota baterane mani kuna, tozali na bango tobanda otravaille. Oyebi kaka wana basérie wana kutu bookipe te mambo bagitare ya ndere, bagitare ya libaya vraiment ke botie kombo nini na kati ya tinel na soir. Omoi biso tobanda otala mingimingi mwa ba New City, ntango ezalaka New City, Fraternité Musika, parce que biso tobanda okopie bango. Biso soki tota tobi New City bazalaka mwana soir babendani bakoti na tinel bako stema ya nyama yango. Non, banwa te, banwa te, c'est-à-dire bato mpe bano baye na bango banwa na bango bazalaki omona mona ndule ezalaka na ba toutes sortes ya bacatégorie nyonso. Eya na motu mosusu amelaka nwa na ye mpo azala na état oyo ye fois aservir mosala na ye, toko empêche te. Mais eza te ke soki okomotya bakwiti ekomo bomosu wana ekomisu mosala na yo te. Mais moi je préfère mieux ezalaki liberté d'expression, tout le monde akozala soki amelaka diamba ameli, oyo amelaka masanga ameli, oyo mpe amelaka ne sika ameli. Mais randekite na biso nyonso ezalaki kaka mosala nde koservir mosala nde kosalaka etalima mpe tokoli na babandali, toyebi bandali nde ezalaki totala bafe na biso bawenge wana, wenge série ezalaka 4 x 4, bon chic bon genre, tokopie bango dana bakati ya baorchestre na biso ya baquartier. Tozalaka déjà Wera na bino azali, Jibe na bino azali, Blaise Bula Lempela, bango tu wana nde kosala ke tokomi biso kotala soir, tokokende kotala ba New City, totala ba Fraternité Musika. Et après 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 ndenge mpe ekomaki okoki mpe koévolue na bapropre zele na yo, eyaki kosalaka ngai ntango na sisi na bacamarade na baterrain lima na base kuna na école na biso Saint Jean, ezalaki okomona bokota bopasola boyemba, faut tout le temps corde vocale eza na mouvement. Nde kosala ke naye kokutana sikoyo na vie na nga moko Mose Malanda wana pire vie, ye aza camarade mare na nga. Eya kosala ke ntango nakomi talala tati ezosalama nga na otala talala tata ntango esalami, naye kokuta eza na nga lelo naza mpa na ye Fally Ipupa, nakutaka bango déjà bazalaka wana baotravaille baobose tie kokomake na niveau batravaille batravaille batravaille. Après okoma ntina batemps moko boye ekóma ke il faut adépose alongwa akende koexerce mosala na ye mpe baquartier latin. Après nga nde siko naye koremplace. Nakokota par rapport à ndeni ntango nayekoma ave mozalobi, ah non, nayokaka mpe mpo ezalaki chaque fois bango baoyemba banzembo na bango, batrava mpo biso tokangama bapale place orchestre wana tala te, ezalaki tokangama bapale parce que so nayoki banzembo na bango, nazalaki obligé, so nakoti na douche na lave, naoyemba banzembo yango, parce que ezali banzembo moko presque ezalaki na la vie butu soki eyindi, ntongo etani te, kotuta tolo te. Nazalaki soko tellement nayebaka yango, nazali so nakoti na bandi sikoyo koexerçaka yango. Sikoyo mokolo groupe azalaki so afandi, alo ah, aoyoka tenke artiste acomprendre, ah, mais petit aza na timbre vocal eyo kosalaka bon. Tiako mpe moko mosusu bapropose ngai nde basinga no ndeni yo fokoma mpe ya moko koyemba bona banda na bambo obeta mpe ya mo drum, so drum bater aza te, drummer aza te, nabeti drum, so bunda mpe aza te, nabeti ti akokóma na baniveau moko boye. Ti après bayesinga mpo bamekanga nanu na ndenge absence mpe ntango mosusu ya bamission mosusu azali te, nde baye komekanga. Après to bamoni ma or adia na be to encadre kaka, esengaki fo baencadre nga mpo ezalaki aire mo boye nazoyemba, aire mo longo na se, aire mo mati, aire mo oza na notion moko oyo baofanda na guitare te. Esengaki ke fo bazwa nga do ré mi fa sol la si do na artiste, baartiste musicien. So oyebi deya do ré mi fa sol la si do, yeba de oyebi, fo oyeba deya korespecte, fo na banda na do ré mi fa sol la si do. So nangi na matin su do ré mi fa sol, okei wana elakisi deya ke oyebi deya note. Et après ntango na ye osala yango, après mokolo groupe akufi, totikali na mwa vraiment. Après wana na ye okende pas de pichu ve nanga de pichu, après na travaille na ye, après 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 tokabwani lisusu na longo. Après nde na ye kokóma page te. Nini ogarda pendant kozalaki epai ya Safari? Bon, ezalaka mosala, mosala kaka kuna ezali nango kaka ke non, aolakisa bino oyo ye mpe basavoir frère azwi pa bato oyo atravaille mpe na bango. Moni musique na biso ezalaka fo talaka mpe ndeni boye otravaille au fur et à mesure, ozotalaka mpe bato baencadre bino, yo mpe ozokola, ya malamu ozozwa, ya mabe ozotika, eza noka bongo. Mais totravaillaki. Emani, toyebi Emani, grand soldat, bon soldat, et puis epele ya JDT Moloko d'emblée comme ça, baopportunité ebele yanda kopesaka Emani, eba moko pouf ebimika biso ata internet nde tobimisaka oyo Emani, oyo Emani ote naoloba no te mikolo oyo naoloba nsima butu sutuka epa El Cap. C'était dit à quoi? Parce que et pas, il faut qu'on se le dise, et pas JDT soldat mosusu aparmi asalaki nayebi ozalaki wana ba 2 ans pene ateli, azalaki toujours na bino. Azalaka kutu aza na mboka mwa libanda na Kenya. Mbala moko pouf, mbala moko oyaki nini? Eza kaka makambo. Eza te. Non, eza kutu pas même. JDT akomi misa kala, eza te. Ntango makambo bolukelaka bato bino. Yebisanga te, parce que epa JDT ezalaki yo nde pointe. Wana olonga mama JDT akomi misa kala. Wana aza fe na ngai, wana aza fe na ngai, totravaille na fe na ngai, tobandi nde banda 2008 ti toyokoma ntina ba 2017 boye toyokabwana, ça fait 10 ans. Omoni kotravaille nde totravaille na fe na nga, ya malamu nazwi, ya mabe mpe natia à côté. Moni esengaka na batemps moko boye, so botravaille na motu bowumeli, ekóma mpe na temps moko mpe fo bokabwana. Bref, ane kobanda kolonga. Soki ose retrouve te neti yo kuna ose retrouve te, otalika 10 ans, 10 ans oyo soki nazalaki ta mosu engagé na onatel, ta mosu nasombi mapango. Ah, eza nango bongo te, eza kaka ke ntango wana esengaki ozala na oleka mpe etape wana na omona te motu fo oleka no na baetape moko ya pasi mpo olobi mpe ntango okóma na baposition moko ya bien oyeba kose saisir, tu vois. Motu nyonso aleka na etape ya pasi te, soki akute na bamerveille mbala moko akómaka na baperte ya maîtrise ya vie. Nga sikoyo naleki na baetape oyo ya basoldat ke batiki bobeti mwa ndule mona ya masina okaskade, otali sikoyo fo nasalaki musicien, nalongwa masina ntina ko mabanda, esengaki fe naleka no etape wana. Pa fe na nga mpe toleki mpe babon moment, ezali mpe mwa mpe boke mpe boye. Nga azalaki make so tobeti ndule avant kende mikili amani ndeni leki nanga na pali oleki mpo simi mo eloko bamasa mpe banda kotouche na bango. Eza kaka ke tan nde ekokaki ekoma eke non, il faut tokabwana na vie. Ye mpe azalaka na ba El Paris, azalaki na maison mère, ayaki kolongwa. Après ntango ase décide basala sikoyo le marquis, le marquis, après le marquis ayosala sikoyo aye nde nga mpe nakomona ke bon, totravaille deya 10 ans, c'est bon, na trace mpe chemin na ngai mpo kote mpe na ye eza ka palais na ngai, palais ya F Victime. Ntango ezosalama nazali da kotala yango de loin, mais sauf que nga deya si nazwaki da baengagement déjà, tu vois, nakendaki déjà pas JDT parce que esengaki ke Moyen oyo babenda nga bongo ezalaki te. Mpo na nini batalaki? Ah, Emani ake déjà, bato créé bato mosusu, tu vois. Ezaka palais, ezaka Bandal, JDT Bandal, eza na mafali Bandal. Mais est-ce qu'il y a des zones na kati ya orchestre ya Fally Ipupa, ezalaki facile? Non, ezalaki facile vraiment te. Ezalaki mpasi, ezalaki mpasi vraiment, ezalaki mpasi mpo ekoma emati na baniveau ke mpo moni de nature ya président Fally, alingaka na kozwa musicien ya groupe ya motu te par rapport oyo de asafisha. Moni nga déjà nasafishaka déjà Emani da chef d'orchestre mpo JDT. Emani ablekaka da télé, aza deya na actualité malgré tout, aza petit na palin, mais akotala patali so na bino, nazwa, nazwa, nazwa. Ebanda banda 2008, fallait nga na intégrer groupe F8, mais ezali kaka ke aloba non, aza soldat, soldat JDT. Non, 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 non. Mais ntina suka ya kokóma ke fallait naluka namona bureau, naswa na bango na ba non, pour le moment naza lisusu kotravaille na JDT te, nafandi na palais, nasu na boulot te, il faut naya kotravaille. Donc moni esalaki ke to baverifie, basala basondage, baye koremarquer ke nazo faire partie sur ma page JDT te, nafandama na palais et puis naleka mpe su TV te. Prevane baémission na bino bainternet, nandosala su te par rapport ezalaka so batunga bi te, boyeba kaka na tika wana par rapport ke na mifandisa nono be fo naluka mpe naki obeta porte ailleurs mpo na faire koexercer mosala na nga. Emani, oréagir ndeni? Parce que les autres disent que Emani ekoye pas Fally pour pondre mission nsima, parce que banda soko considéré o ezalaki pas JDT. Est ce que nayebi te, oréagir ndeni par rapport à Non, ezalaka na oka bongo. Omoni, so oza da un bon soldat, retard ezalaka te, tu vois. Ngai na kati ya groupe na biso, groupe d'accompagnement ya LL Mago Fally Ipupa, patron na ngai, retard eza nango te, tu vois. Eza mpe na bato ebele mosusu mpe na ya wana, nakuta bango bafanda, bazaka nde na tika na ye na yakuteli ye bango, tu vois. Retard eza nango te, eza kaka ke 10 ans moko osala mpe kote mosusu otravaillaki, esengi sikoyo mpe oya mpe kotravaille esika mosusu. Ezalaka ndenge wana, esengaka ozwa no mwa retard ya je moke mpo kota na be. Mais nga, tant que bon soldat, retard vraiment eza ya trop te mpo na ya soldat. Nazotambola déjà, nakoti da na be, nakoti da na be, totravaille. Oyo so esengi ke no ndeni faut tovoyage, ovoyage. So esengi ke no ndeni effectif ekoki bo, otikali, otikali. Oyeloba te ke non, mpo batiki yo okoma momona neti nde okoma délaissé, baconsidere te. Non, wana eza esprit bafaible. Tant que moto azalaka na esprit mo vision mo molai, so batiki yo, eza par rapport ntango mosusu batali bon, na effectif nde tosali, totikaka na tokende na boye, tobunda boye, mosusu mpe batika. E après mpe mosusu mpe keya batio mpe na liso okei enge oloba te. So batiki yo nde bosiko bavoyage mosusu yo okenda sikoyo, oyo mpe baninga mosusu bakenda te, batikala bamirmira na bango te, batikala mpe, eza nango normal. Nazalaka na retard ya vitesse. Voilà Emani, puisque nous toshite avant tout tobeta biloko so FT makasi, onosepela osala biso na ata quelques mots oyo osala epai ya Général. Ebino mama oyo mama na eseleka nga na préféré tobeta. Ezalaki Emani, eza carrière Emani. Bon, wana eza makambo se eleka déjà. On peut jamais parler de Madili sans obeta bafela, obeta banini, obeta banini. Te, tobeta, toyemba banzembo ebele na fe nanga JDT, tosala bavocal ebele, bachan ebele na fe nanga, toyemba neti mama leki nga mutu na ya na mutu na ngai masa wana bayemba na Micho, c'est mon ami, avandaka na Londres. Nga na ya na ye na ye se vende nini, masa na nga aza na mwa chiko na ye, toyemba ye kosana mwa moke, nalala pene na yo, opesi sentiment na fuluni wana deya bapla biso tobanda da kotrafa yango. Eza babiloko oyo ese natika yango déjà. Lelo tokomi obeta mingi F Victime, album na biso mpe international ebima déjà. Je suis juste un homme qui est faible, qui succombe souvent à la chair. J'aime les délices de la vie. Ne m'en veux pas si je t'aime et si j'en aime une autre. Elle, c'est ma faute dans ces endroits beaux. Elles sont tous si jolies. Jésus dit ses disciples du Seigneur qu'il a dit bois sauver, c'est mon sang. C'est normal que les jeudis soir. Yango wana quoi. Ok, voilà, c'est fait. Venons à toi et moi, comme s'il n'y a que toi et moi. Mais revenons à toi et moi, comme s'il n'y a que toi et moi. Je sais ce que ton iPhone cache, tu sais ce que mon iPhone cache. Ouh. On s'embrouilla le lundi soir, on se retrouvait le jeudi soir. Les jeudi soir à 22h, les jeudi soir, oh lélé, jeudi soir, les jeudi soir, autour d'un verre, les jeudi soir, oh lélé, jeudi soir. Mais apparemment, Emani, félicitations. Mais on dirait que na kati ya ya FPT ba fini makasi ba ba voyage manini. Mpo bato omoi bafana yango to batalanga bayeba déjà ke manière intégré groupe mpona voyage te. Emmanuel ça fait aussi partie, ça fait aussi partie. Ça fait partie, bien sûr, ça fait partie na carrière na biso. Lelo so bayesinga ke Emani, il faut voyager okende. Na boya yango te mpo babengi nga na kini. Mais il faut totiango na mutu na Emani aye kointégrer groupe na 2017. Mais eza na bato babandango banda 2008. Siko bato wana bavoyage te. Yoka, tosolola, tosolola, ndeko na to edenga edenga na nga mpe na éclairci bafano balingaka ngai, mpo eza kaka question oyo te. Moto otuni nga mbala liboso, baza bato ebele. Eza na bato basali ba 10 ans, plus de 10 ans na kati ya groupe ya accompagnement ya patron na nga, bavoyage te. Sikoyo, bien sûr, ata namona pale mbala mo babandaka mamo Emani bo akotika lelo, ata kutu yango oza soki yo nde danger koleka banoko wana tu. Mais non, odérange mpe baningani, faut totika bango, laisser le temps au temps. Namoni mpe nanga maître Konde ocomprendre, laisser le temps au temps. Temps ezali, Emani akotambola na ye, omoni mpe azokende na bavoyage na banoko, toke mpe tobeti, tozongi. Ebandaki ke no Emani, est ce que vraiment koti eyobi ke ebanda ebongo? Ah, tembelala ye bango to toke na fikini bakopa oh ye ko. Siko lelo ekomi ke non, likambo ya voyage bakolobaka ata mpe na banda suma ya voyage na groupe ekoma, ah, botikeli espace. Mais ta mosusu baoemani, il faut qu'on se le dise quand même, au moins orchestre afali so tobi totambwisa micro baden bacommune mosusu. Si aujourd'hui il faudrait citer les noms, ta mosusu baotanga nkombo ya Zagalo, yo da wuti na nkombo na na bando oyo nango na kati ya nini, mais ebele ya bamusicien afali bakombo pene ezalaka mpenza dawu. Ah, pardon, wana luka tuna bango. Ngai na osolola Emani, comprendre mpo ezala bien na boyo. Ezalaki yango mpe esaki no bafini Emani ye nde na ye mbala moko, Emani mbala moko bapiston banini banini Emani. Gloire à Dieu, Nzambe aza juste. Yebaka étoile baetufa yango te. Ata lelo batiango na se, sukasuka elukaka esalaka makambo. Ngai nayebi ke eza kutu rien à voir na makambo to mosusu yo ozokanisa. Pour moi, je sais ke naosaka mosala na nga. Jour baloba no kaka ke non, Emani toleka, eleki, c'est tout. Mais yeba ke kala te, ozwa surprise, ocomprendre. Ok, voilà, merci. Emani, toshite na biso et programme ya mouvement? Programme ya mouvement, programme ya mouvement eza ke non, baza bongo na bangi, bazozonga bongo ya jeudi. Jeudi baza awa na Kine. Et puis à part wana, jeudi ntango baokóma, toza na mwa séance, mwa répétition kaka deux fois, tokende na Zambie. Wana sikoyo otuna ngai so Emani otikali to nde mpo tokomona na suti. Obi ntango obi baza na bangi, olobi yango na mwa tristesse mo, baza na bangi. So oyebi niveau na basoldat, makambo wana kuta elobelanga eloko te. Yango na toyebisa oke nga mpo na ngai naye te mpo na voyage, naye non mpo na mosala, mpo na kokende omata avion wana ezala nanu yaka servir mosala. Apres wana basala nini? Batio na kati ya cop. Et puis de deux, tala mpe banoko oyo babandaki cop avant Emani, mbamoko Emani abanda kokende avant bango, esala bien te, mon frère. Ata neti yo lelo osala émission na yo na basite na bino, bamonaka motu mo bazwi elobilobi mbala moko bandima moko.